ebele ba yebite utamokile kelama esali mami bu hebele olelo yebanite esali bambula hebele oyo moto mwaye esengo pese ko kutana bino lisusu ba ndeko ba radio Vom Télévision ile ba pesa ka penza tango pengonga na tineta kulanda ka bongo manaka na bino to émission na bino mokolo mwalelo émission kasi na mabota mabino na tineta kolingo na bino penza molai pe bozindo ya calendrier africain okoko ya bayinde biso bisika bozwami to pesi bino ba mbote mingi ebona kabiso bongo na mikile ba paya na nzela Vom Télévision na YouTube ba mwangisi samu Vom Télévision to pesi bino lisusu ba mbote ya mingi ba bozwami bongo na Angola na Brazzaville pour ninte ba bozwami bongo na kati ya RDC précisément na Kinshasa to pesi bino ba mbote ya mingi kwa ndela bangonga ye uzwami to simba babuku pe bikomeli to koma ete leo na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konto mwa zomi na misato na ebandeli ya bupemi na biso bongo ya minei na sanza na biso bongo ya misato na mobu kama na tuku misato na mitano abikani ezali bongo mobu ya sika yetu seki bongo kokota oyo penza tolingaka kobayanisa yango na manaka bapaya mpona bososoli oka penza kozala bongo sikisiki pesa yo mabota mabino oyeba ete leo na manaka bapaya tozali bongo mokolo ya mardi le 28 novembre 2023 mpona koyeba bozindo ya calendrier africain bokoko ya bayindo oyeba ete tozali bongo na mikolo minei na kati bongo ya bopemi na biso 4 jours na kati bongo ya semaine tozali bongo na bopemi sambo na kati bongo ya sanza 7 semaines na kati bongo ya mois tozali bongo na mikolo tukumi baye na mwambe na kati bongo ya sanza 28 jours na kati bongo ya mois tozali bongo na basanza zomi na misato na kati bongo ya mobumu 13 mois na kati bongo ya année tozali bongo na bileko mitano 5 saison tozali bongo na mikolo kama misato na tuku motoba na minei na kati bongo ya mobumu 364 jours na kati bongo ya année wana ezali penza bozindo to molai ya calendrier africain kopoko ya bayindo tosuka kaka na kopesaka bino penza bamanaka te toyaka mpe lisusu na ntina eta kotombelaka bambotama elamu na bayebanso ye basili bongo kobotama mokolo mwalelo mbotama elamu mbutukulu ya mbote na bino bayebanso ye bobotami bongo mokolo mwalelo sikete tata mokeli fumuki mbango balongo bakoko bakoba penza kobatela bino bapesa bino lisusu bomoi molai penza koleka tozonga kuona régie tout sepela elongo na bino bayeba botami bongo mokolo walelo nayo sebelina mbotama na yo lelo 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 matondo mingi na bino mandeko ba Vom Télévision bino bokozala bongo na posa bolekisa bambotama na bino na kati etando ya bolamusi bayinde na pongi Vom Télévision etia espace mobimba na ntina eta kolekisaka bongo bambotama na bino osepela bongo na bafoto ya bamariage bamobimisi mbasi na kati ya bilongo kasi bobenga biso na banimero ezali bongo affiché na se ya bitando na bino avant 48 heures mpona kopesa bino bongo badirectif lolenge kani bambotama na bino to bafoto na bino ekobanda bongo koleka na etando ya bolamusi bayindo na pongi tozonga kuna na régie totala nini balengelaki biso lokola video du jour ya mokolo to na penza video iye na bokebi biso na bino tokutana na nsima ya video du jour tolanda pe bongo mbanzangungu mabele ya bilaka tope mabele ya pèlerinage bapandisango pe banso yambo totombeli bino banso boyei bolamu na kati ya kotombela bino boyei bolamu tokotelema banso mpona kotala mwa ngonga moke po ete toza na matanga ndeko na biso kulutu na kobotama mbutane mwanda nsemi batikaki biso
soki tokotelema tozwa mwa ngonga moke mpona kokanisa bango. Matondo. Matondo mingi soki lelo yo tozali awa na Mbanza Ngungu po tolobela monene ya Mfumuki Mbangu, tolobela esika oyo tozali pe tolobela mabele ya Mbanza Ngungu, mabele ya pèlerinage to mabele ya kotambola koya ko kumisa. Lelo mwazomi na mitano eleki sanza moko wuta mwazomi na mitano ya sanza ya zomi ekokisi mibu tuku sambo na mibale wuta wana Mfumuki Mbangu sima ya mokolo mwazomi na mibale ya sanza ya zomi na mobuko toko kama libwana tuku mitano na moko bazongaka na mokili ya molimo mikolo misato sima bakende kokutana na nengwa mandombe na gbagba na lowa mpona koyebisa bango ete tozali na bino toza na bomoi etumba oyo tobundeli bino mandombe bokoki komizongela te soki sango na yango ekomeli bino na matoi te. Na bokundoli ya tuku sambo na mibale ya mibu lelo sanza mobimba elingi koloba ete baye bazalaka na mobuko toko kama libwana tuku mitano na moko tango bakomaki na sanza ya zomi na moko na mokolo ya zomi na mitano balobaki esali bongo sanza mobimba lokola pe biso lelo sanza mobimba. Tobengisi bino bapanzi sango po sango ekende na lombango, sango ekende na lombango. Matondo mingi na bino bande kumandi avant télévision etando ya bwani ya maele pia bola musika ino na kondi. Otuka na vidéo du jour iye elongo na bino conférence ya Nisongi ya Nzila le 15 novembre 2023 na Mbanza Ngungu. Nisongi ya Nzila batalisi tina ya Mfumuki Mbangu pe bozindo ya Mfumuki Mbangu. Mfumuki Mbangu aza prophète iye. Donc tout le monde a le côté va parler plus grand prophète du monde que le monde n'a jamais connu. Homme qui a évité. Aussi bon koyoka. Vous avez un commentaire tout un mingité aussi bon koyoka. Jean-Marie Vanef balobango curé. Jean-Marie Vanef na Bruxelles na mariage à maman Kamapasi. Balobango bien soki biso bayindo tant que biso bayindo tokoyeba Mfumuki Mbangu te. Yeba wangu Afrique kukumate ba yino tozokende wapi bandeko na ngai na lelo asi grâce ya mawo linga asi ekoni tozonga ba valeur na biso totia maloba ya Mfumukusu na centre domo na biso tokomona bongo changement matondo mingi na bino bandeko ya comme télévision tokokoba lisusu video iye nambu nango lisusu to mobimba na yango kokolo ya lobby pour mon abiso penza bonzenga mama lolo ngina sito songama kibongo ya sima ya kamera ya pa ya dete kwa ku na assistance bongo ya maman honorable wani tena rédaction na lisungi ya Nyoko Ndombele wana montage ya kibongo na netimba de superlative kimi ya Mfumuki Mbangu balongo batoko ekuba koza na penza o mabota biso na bino tokutani bongo bokolo ya lelo bayo Toyeba yango, tutosa yango, tusale lango, yango ya biso. Toyeba yango, tutosa yango, tusale lango, yango ya biso. Ebele ba yebite, utamokile kelama, esali mami buhe bele.